la chaîne qui vous édifie. Sinon, la mission qui est dans mon pépé. Et ça, c'est mon pépé. So, il y a un pépé. Ouais, bouka kabanzete wana. Abikote na mon pépé qui est dans le Congo. Kendo quoi ça? N'a qu'un pasteur moko. So, quoi ici, yango. Et ça, c'est bon, ma quoi ici, yango kaka. Simon, ya. So, go sali yango. Et ça, privilège au banda komo nanga. Nabisie. Nasu na batan wana ti otinanga. Chaque fois bobanda ko tinanga baba pasteur elo monte ya malonge bando bimi apalanga. So okay, so kutani na ba ange te so kutana loboro te o kutana na ba soda. So onga ya so kene so kia c'est vrai. Na suganeli so ki pas un photo suganeli. Abisinga na za na simano kene. Ya sala pe confiance na Nzambe. So Nzambe biso kene, c'est ka sa simano. Grand-mère wana bisinga ko bangelo te na simana et geste nyonso to sala sobele likombo na ngona ko se présenter liboso na yo na komo kene na mpepe na komo kene na mpepe vraiment ya makasi ye ils ont menacé quoi ça na quoi pasteur azalaki te azaki na kin na séminaire na kin anazo menacé na quoi pasteur quoi et n'a pas réussi au quartier, n'a belle mère abimi. Alors bis, si possible à toi ken de ton son à kin. Pour na privilège à bukanda kuana. Photo maman pasteur appelle sa biso accès. Maman pasteur appelle sa biso accès ya kota ya bukanda. Tout ça le quoi sabotage. Na tunio olingi via mututo mlingi makile ya mutute pourquoi lingi sabotage. Aebisinga chaque fois dans la campagne na ngala kati ya boma azaka numéro 1 ya ko empêcher nga chaque fois dans la campagne na mwanda et muta azaka numéro 1 ya ko empêcher nga yango na sa poza na bomete na l'accès de quoi que je suis capable. Monsieur, que votre volonté soit faite. Toketi na kini tokomi na agence et on a 17e ya classique totelemi tokomotala bapa ya bato eleka tokomotala tomoni kombo mama wana bapa tokomolandela ba prince na ye toyebaki ndako te tokomolandela ba prince ne ti ememi biso ti na veni na commune na quartier sikazalaki tokotaki bakombe esprit te tokotaki lo alatina teni moko ya bande rouge kanye boy na bazel makole tout na mabelete Nathalie Natounie Yonani s'est présenté ce mois l'ange Samson envoyé du Seigneur. Natounie oyo ko sauver nga to yo ko sauver esprit. Alors entre bino mbale muto yo sauver za te mais to yo ko soyer na place azala na maboko na bino to yo ko soyer ti lié jour à jugement ba juger mais ndenge to ya ni ko justifier ni ko justifier to kaka ko soyer aki ofanda na lie o ebongisi ti mukolo bako juger ngala lobi non esimba te na bengi shikidina yo tala shikidina ako robima te to vane bima me ako ko s'apparaître te na bi shikidina komi pouvoir de komi limité alobi wada sakana ata bomaka na bi yo bangaka abina bangi te mais na ebisoka ya bomaka na bi oh chaîne qui vous édifie. Papa banda koloba eganga na lola un jour okoma netamo ya faiblesse eloko nwana osala ekite ebundela yo tokomi tokomo welela mutu a perdre connaissance bakotise na komo to welela ka esprit na tozo welela ba welela ange wana lobi soki eza boye zwa ekende na ye soki obimi na ye sikozo kende lobanga na fukamela yo soki ngape na kei ngape na biso ino pe bofuka mela biso est-ce que na mokilio satana déjà longa Nzambe est-ce que ndoki moko ya quartier ba marabout ya mokili balonga Nzambe ange wana tiki espace na ange de oh li souffert akomo bima akomi logwa 1 mètre na hôpital amon na moni épée yango moko ekomo baluka
et comment baluka et puis voir zobi matin mais et puis zo baluka et puis zo baluka nobi na de anjouana lobi na devient nzela no kinzela mususu so ga devie bwe et puis na pe landi bwe so ga devie bwe et puis na landi bwe ba ke ba simbi si esprit wana na kati ya nzete akoti si yango na kati ya nzete azonye libiso ayebisinga merveille sur le cas o eza makambo na ngate yo moko membre famille na ye kende kozwa mpona ngai na yebi na ngai te elo nini bosalaki mpona okende kozwa esprit ya moto wana eza lokwa service na saleli bino mais esifire na pouvoir na ngai te yo moko kende nayebisi shikilina remplir nga non na force abandu ko transmettre nga lumière transmettre nga lumière na komi rempli na kei tonga nazobima tozobima zela mona mutu ngo oyo bawelela kine mutu tonga na s'apparaître na liango yeba s'apparaître na zu esprit na bimisi yeba zu esika na chaki abimisi tokomi lokwa na des esprits na komi komituna oyo na simbi eza vrai Judith ou bien yo na simbi eza faux Judith alobi anjouana bisinga l'esprit nyonso to eza na mokili tozwaka ngo contrôle ezala ndoki ezala yo ezala ba obaza na nsima na yo to prendre ngo contrôle ezelo moko te totika waza nyonso to tozwa ngo na contrôle ndenge naza temps ya contrôle mpe nde na temps ya contrôle esprit eza siko kete ya ba ange bando elanga simplicité bando bimsela manzaka te to welela namoni Samson ange Samson akangi 4 souk ekitie boy atelemi alati ba bracelet d'or ti awa alati na teni moko ya bande rouge ekanye boy na bazel makole tout na mabele te Nathalie, Nathalie Yonan s'est présenté ce mois l'ange Samson, envoyé du Seigneur. Nathalie, oyo ko sauver nga to yo ko sauver esprit. Alors entre bino mbale muto yo sauver za teme, to yo ko soyer na place azala na maboko na bino, to yo ko soyer ti lié jour à jugement, ba juger mais ndenge to ni ko justifier ni ko justifier to kaka ko soyer aki ofanda na lie o ebongisi ti mukolo bako juge ngala lobi non esimba te na bengi shikidina yo tala shikidina ko robima te to vane bima me ko s'apparaître te na bi shikidina komi pouvoir de komi limité alobi wada sakana ata bomaka na bi yo bangaka abina bangi te mais na ebisoka ya bomaka na bi oh comment yo bisaki nga oza puissant mutu mota koki ko sifir na nguya na comment ozo banga alobi na bangi na nga ete me abomaka azo bisanga ka bongo to weleli na anjouana mo siar na nga to weleli na batiki lo kwa statue mutu ozoya zate mutu pe ozoya zate to baluki toke na bisi shikidina kudande kwa kufi soki pe tozongisi asekwa nete siko tozwilaki ye nini shikidina lobi ngata munatindaki yo mutatindaki yo mère na bino mère yatindaki nga tozalaki kompanie na yo awe yini ozotinda nga pa mère tope bapesa biso pinisio bisomba ayisinga oya turo okoma shamodo okoma ta ligorodo na binga so nakomi ligorodo bongo yo okomani ayebisinga ye aza na pouvoir ya kodiscipline nga te aza na pouvoir ya kooriente nga aza pouvoir ya discipline nga te nga natuni bongo kiti na fanda ezala nga échantillon abi bato ebele bafanda na kiti me mutu azokonta kiti ana eza ye te mutu mosusu aza derrière kiti wana azooriente me estetir kaka bamona mutu afanda na kiti nayebisi ye shikidina koloba bongo te mpo na mission tosali des personnes ngai na bebisi yo bolingo obwakanga te mama na di te esprit koza peki yangendaki bonzodo mpe na molimo bien na di tie na obi tooke te tokufanga na yo ayebisinga zela nalakisa de quoi je suis capable abongwani nyoka
abamoni ngane na tana komi l'enfant de likola nzete na kovana na se ya mai na potopoto bongo yo na ba pesi ongu yo bongo na nyoka te oziazili anduko kene esika na telemaki mai na makile silingai mama wana pardon ezalaka te pitié ezalaka te zele ezalaka ye te ntango okende pai na eprésente eloko atindaki yo soki obanda opesa ebe explication peut-être ozwa te explication wana oza no na kati ya prison wana alimbisi yo obetami vraiment bapesa punition moko terrible wana alimbisi yo soki mpe akoki oyokela mawa akoma otambusa mutu na se ya makolo likolo lopela likolo mutu na se na raisonner bamakambo nyonso tu wana soki nakei mero asani servante nanga azalaki pembeni nanga alobi bosala na ye kombo moko nabi ngai ndo ya shikidini yanga mpe ndoyi na ye abi no tinu na yo mutu oyo azalaki na posa recevoir yo na kati ya mai ye nde azalaki destine mpo na yo shikidini alokola envoye moko alakisa yo ndenge nini ya kosala mpo na rameno mpa na ye nga nalobi nga moko shikidi na nga moko tini toke nakomi ti esika temple ne ezalaki tofukama te na sielu muki na vandi tout droit vraiment na ke na nga boy na opepa ke na koma oyembela ye na ntango nazoyembela na monoko basirene abimi nelongi ya grande sœur na nga propre eza te oyo ya tata mwasi propre makila moko mama moko abimi nelongi na ye nobi yaya na yo mpe atali ngai ntango namoni elongi na ye atali ngai elongi na ye se transforme suki mbamo efiniki elongi ayebisi nga nayebi pouvoir ebimisi elongi na nga ta vers yo mais oza na chance bato ebele balukaka komona elongi na nga même si na famille azalaka ra mpo na bamona ye ata bobengi ye ndenge nini ye azala makambo de spécial naza makambo boye amonanaka na difficile ayebisi ngai yo mwana moke ozwi ngolu omoni nga spirituellement physiquement mpo oza kapasité oyo amonanga mpona namonana te mutu moko amipesa tro na makambo bafere ne banda ya molimo ne nzoto nayebisi ye seke yo oza no esprit toza no mutu abina aza demi mutu demi esprit nayebisi mekani mpe koexplike ngai demi mutu demi esprit ayebisi ngai nakufaka matanga moko esalamaka na famille na yo okufa après cela ntango nakufi bayo memanga na kati ya mai bakoronanga comme déesse ntango bakoronenga déesse bayebisaki nga ozala non seulement esprit ozala mpe mutu les jours okokufa les jours okomi nyonso tu esprit natuni lisusu nabi sikoso mpe nzambe apesi etumbu oboyi okufa te abi nakobanda kosurvivre soki naa na mokili ape fo nazala lokola naza namikabola ngambo esprit efanda na mai ngambo kibomoto efanda na mokili ayebisi nga fanda bien bongisaki eno ezongo mopanzi nazwiki na nga nazongisi mopanzi tokoma osukola akoma oyembela ngai mai ebimi na kantine me toa na kati ya mai ebimi na kantine akoma osukola oyemba akoma osukola oyemba akoma osukola oyemba andi osaka mpo na nga abi merveille namoni susu oza na mpo na oservir nga namoni posa na yo oyo eza mpo na odemere éternel na kati sikoyo chaque fois banda osimba mai ke na yo ebanda omonana ata onyati mai fo ke na yo emonana andi kosaka nga banda osaka nga même si avant sukola première coup ya mai osopa fo bongwana ke nyonso tu ndongo oza ebanda kobima yo soki ozosukola alakeli nga silisi nazongi na mokili frère na nga ron ayebi na bandaki lokwa nakomaki mutu makasi nakoki kosala nga nyonso etombe na kati ya mbula mai ya mbula ekoki ozwa ngai te nakoki kosukola na bato te ndenge bafi bazala tokende biso nyonso tu tosukola na ndako kosukola bongo te nazosukola
Et c'est la manga première fois non na moi. Nazo sukola. Na yoki lo kwa armée moko ezoya. Soki président zoya ndenge armée yaka. Wa. Na comprendre nga pété nazo sukola. Na moni shikidi na apparaître na mire. Aisinga merveille bima na mainoki. Sinon to yoka son. Bima na mainoki. Na bimi na mai na telemi na komo pupola makolo. Tant na pupola bakolo na komi komona bekai. E komo sopana. Aisinga quand on a bekai bana ko gromper côté na chambre à muto amona ote. So ko sali ara muto amoni o waneza suma kambo na ngate. Na komi ko se gromper na côté na kati ya chambre transformée maman komi mai. Bona bekai ko banda ko bimanga. So ke bimi faut accompagner na ke. E ko bima yo pamba te so ki kezate. Bekai wane biminga nzoto mobimba maboko mobimba na kombi bekai so feloni. Na cielo muki na fandi na kati ya mai na transformer chambre na comme le quoi moi souk moi esika moi boya mai na kombo ye mazembo oyo DS tino anga ko yembelanga andi na andi ko yemba ona andi ko yemba ona ndio yemba na komo sentir kimia komo zonga ngebando zonga mai kauki makolo pezongi shigidi na ye ayebisinga merveille bande kono ba na poso trahir yo ngabi ba trainga lisonde muntu ayebi ngam nazam sama bazati bande kono baza poso trahir yo tala na sima namba luka bona moni muto odi ngulangai natuni shikiti na pourquoi permettre muto asalanga bon nebi ayebi singa muto so di ngolo asa muta catégorie monga na été na sa temps ko prendre possession te wande sa devoir na yo boma emisu Moutanga na bien olanga zaki ma prophétesse comme on ma fura abimi chambre na ngezaki koto salle de bain kuna chambre grand frère kuna na salon baby ke muta uki o se soulager mais à côté kinza baby c'est ata la événement zo salama na chambre tant on a bimi to kutani nae na tunyo zo salani abisinga ma fille réponds-toi abimi nae ne mi bandi komi to nana bete la soie bete lia didi ya didi aboya ne pona na zwa contrôler soki moi sina yoki mote kopela shikidi na bisinga bomai misu mona soubiante comme le quoi moi sonner moi va comprendre makamba auto monde te les shikidi ni oyo lo bozo ko comprendre et contrôler te soki ngape na meki ko bomemi se ko réussir abisinga merveilleux sont au sala et simba nakei si pas na ma frère na memeli offre moko ya linette le jour anniversaire nous na monné le rompé sauter joie linette oyo et permettra même si na ba fête au bandola maman n'a pas joué boy azipe manette lati na misu nanga basala nzambe bazali Nathalie na lieu de Zalaki approuvé que Satan a un loti. Approuvé que Kindoki, oh non, c'est une salle Nicolas Linette, et ça ni les sans effet. A fouillé en mopé à l'atiango, et l'eau que ça lui était. Abi, et si minga, bimisina qui tout quoi, ma vie. Ils sont en zongi, à son mon bien, tout les bons meilleurs lieux ton déni. Aye, bisinga, telanga les sous ne bimindeni, manette à bonan linga kamo makas. Nalobi oye ba kiteke na oye lo linette siko linette oye o sepeli lo monde atali raseki abina santi bai o kanisa ki oye ko bomanga misu na zongi se adimi selinga ba pouvoir nyo soto na chaki likola manette azongi selinga na bomoto bomi se kufinga etikali likola kiti a continue na chambre ki no lala bana ne baye ba benga merveille bima we pour ezate yo kuno fani molili bima we o bimandeni misu o kokufa spirituellement te physique we l'esprit ba kusondola mutu le jour là on a compris que bokoto sana bango service ndenge nini mkoba kosondolo konzimate nazalaki na ni shigidi na ni servante on a koki ko chela mutema amemangati
ate ya kolimusa limusa ngai ke se retrouver nga ti na ndako azalaki na tikali nga moko na habite misu e déranger nga na mona lisusu clarté oh misu yo yaki ana misu no mona lisusu clarté ndeni nembisi na comprendre pete misu kaka na bandi kolela l'arme du crocodile na bandi kolela misu na nga na mona lisusu te misu na nga na mona lisusu te bayo benga grande sœur na nga avant d'en prêter au Congo balobi a mwana na bino a akufi misu nga pe na olinga na nga famille tianga misu te pona zembo ODS tina onda koyembela nga na kangi misu na ndiko sala lokwa na ansukola na zoyemba na sukola na yemba na sukola tant na fungoli na moni na nucléaire lokwa mo bleu ciel mombo na kangi lisusu misu na bando sukola na bando sukola oyo soki na idaki yote sor na linge ko suka wapi ou bien soki to yebana kino to saki no connexion moko te olingo suka wapi ngana ilobaki muta tinda ngai muta sala la kisa kinga muta zodi ngulanga mutu pe wana muta linga sunga ngai tinga bisi ngai il faut déplacer akola la lisu na chambre note comme fana na zamba na tuli na zamba na ke so lukani il faut bano fana na zamba on multiplier pouvoir na bibia problème pété na kati ya monde tozaki na moi zamba moko boye bakota te bakbanda kota kuna ba chef coutumier chaque tongo na ndo akene na ngakuna ofandi na yo ofandi no ezaki tereka ya pamba ofanda no na mabele ofanda no na mabele troisième jour ya biti na ndo kende neki okuta basaleli nga kiti ya makasa 3 chaises ya makasa serpent moko afani na kati wana na koti na mona ki pe serpent moti na koti na leki na fandi tant na fandi boye na ye komo tala nga to komo tala na nyoka nemituni oyo koluka nini nesiko bobanye zaki nga lisusu te oyo luka nini nesiko ayebisino bayo sinanga okoma tosala no ba répétition koma ndeti ngai na koma ndeti yo nebisino mimonisa na bwe kinyoka na omono bien te mimonisa bwe la reine mère abi merveille okoko sifiro za la sirène te faux à la transformer en serpent sirène ignon surtout azalaka accompagné na esprit à serpent parce que serpent akoka moite serpent pe akoka isika makele les athées même si sirène ceux qui ont sentir ba pa ya batou ceux qui vont rêver ga bomoni atika liwana akoko sentir mouvement pété afin de rappeler na mabele te so afani na mabele be kai ne koti mabele makamwe baby abisinga banaka koningisa mutunde no sala bwe o mona makambo e bando sala na ebisi ne mwazana ikibomoto bwe zonga ka ndo zalaki forme yo soto zo sala ka apela ndolanda na ndo ningisa mutuna ndo ningisa ne na zo sala pe mis nange comment changer non sala bwe mis nange changer non sala lo lemo nanga e komi nde anyoka ezalaka et comment changer na comment ningisa mutu na comment ko changer baninga bamanya makolonga bandi na mutu na ndiko changer na bando changer tina comment linga na France abisinga toki ko se promener quelqu'un qui serpent amakambo badaye cezade serpent ba yoko se promener to tambola to kene ti angola na kinyoka tozo kinaka to traverser ba frontière to komiti na Angola atelemi na tuni bonga na tika la kabwe abiyo fufa na nonbwe na tuni ola kisinga formule ya ko se transformer ola kisinga formule o ko kyo lunga ngate alobi oza ka mo ba question ngamu na sali ko mo ngamo pe na ebike oza muto za lokwa ngate fo so ngandongo zalaki yana kibomoto ngana kibose apana nga na sokinda tokene tokomi une église moko ya babuda na Angola a stoppé wana
afukami ndenge ba musulman bavandaka afukami namoni mutu azobima na kati ya kofuka mati esika mère azalaki afandi andofukami la mère soit loué mère soit loué mère soit loué mère soit loué mère mère pe afukami lié soit béni soit béni soit béni soit béni atelemi na kinyoka nanga na tunie yo fukami ye ba fukami yo. Vous avez bien vraiment beau expliquer que vous avez une légui na kati. Alors bi ngana za shikidi na tenga na limbisa ngana bomaka. Contrôler la ngajini nozolo ba liboso na ngapona blague na linga ngote. Abena na bena ndenga mabete bo bisanga kaka vous avez dit ni bo to sala. Habiter moi nazo continuer kaka. Jésus amona na rade anami soute. Azana mi soute le quoi mouvement basala kazo ki nini miso esa été mais azo mona ngai azo loba atelinga alobi yonde ba mikolo bazo benga shikidina omuto zo sala sexe ana lobi siko po nini obozi ko fande ne biso do fandi yo lingi no zala nyoma na bisi ete mudo fandi ne mutasalinga bwe D'ailleurs, atali Jésus, atali Jésus. Jésus a ébiché. Ceux qui continuent, na moi na olo, yebe un jour, osa la dévoiler. D'ailleurs, on a tourné. Comment kokyo yeba, makam, kokyo koya na lobi amtu. Alobi, toswaka yuroli na nzambe obangu basambi laka. Yesu. Ezo koma mandenge moko Jésus. Jésus na Yesu. Alobi suana elingoloba monene su. Dieu wana elingoloba tosana ba Dieu ya komona Dieu pe spiritualité o ya nzambe. Abi Dieu nanga o nazana ngo. Ezo symboliser mutazo préparer les diables chemin. Sote dali bien na mokili bazo salela la paix Satan na propagande bazo nenge Jean Baptiste anga ko tracer Jésus chemin nenge pe Dieu sozo tracer les ouvert dans oya akende vers la mission nae so ki biso tozo préparer retour à Jésus bango pe kuna bazo préparer retour ya li souffert de soto zakini atuni Jésus pourquoi le bibongo alobi un certain jour na recevoir esprit à marque ya fi o na kati ya trompe nanga interdira kingai o lungwa na kati ya vie ya mwano aza destiné na ote d'ailleurs sa zongi c'est les réponses esprit oyo oza supérieur likolo nango comment esprit ya mwano koki koye ko interdire yo oyebisa ngai na libérer vie ya mwano non c'est que c'est un côté yebisanga clair alors bina ko to ebiso clair te pona oza risque ko ko éliminer ngai na ebiso na ba parabole ayebisi des tozalaki na ye mukolo moko bazalaki na réunion na Belgique bazalaki Barbie bazalaki ba des tout o bavana na mai bazalaki na réunion bamoni en pleine réunion esprit moko ekoteli bango ezo ayebisa Jésus ayebisa des nanga a libérer vie nanga calme ezo tona salel na servir yete atika vie nanga ekoma na liberté des nanga patuni osa na plusieurs moyens yo informer nga pour que yo zeli ke visite nanga et pas ina yo ki informer nga pour na nino salbo c'est que comme traître comme ko jouer derrière mon dos Natuni desi. Oebisaki nga ozana 1000 yeux. Eza yo partout. Comment chose grave oyo. Soki muninga na bombelio oyebi angoto oza informé kaka na présent na ye. Alobi toza en capacité ya mona lobi ya mutu te. Toza pe na capacité ya mona oyo mutu esprit mususu alobi. Toza ne ba liame ya vanda na maite ya vanda ka na Rome. Ayaka lokola kilte eza boy aye
à se présenter par un serviteur naé ce qu'il te sili azongi abi même si boy nga peso ki baza poso ko adorer nga journée wana non ti que la bino statue moko bien monument moko et représenter nga mais nga original na ki ko se retrouver une église moko na fongola quelque part au badora kanga na bisi mère tino c'est pourquoi pas nga pour fond les sanga église bando samela nga abiso ki olingi au sala bon faut sacrifier 1000 personnes ngobi 1000 personnes non zongo bango wapi abisi nga sacrifier 1000 personnes non zongo bango wapi abiso ki za pona ba 1000 personnes au goût d'amitié mais nga ko za bon te bango mi non ko gâter abilité que obanda ko kate. Merci beaucoup pour le témoignage de Bissotomé qui s'est limité et c'est vraiment. Chaîne qui vous édifie.